Tolela ndenge nini mpona mboka na biso, biso tolela papa na nga, tolela Mama na ngai, Nzambe na ngai, Cardozo e ebena boto bapesi yo na santé na aspect te, tikala te malembe na mbala tozemi, oyebi ye te, oyebi te na ndenge nini, mama, na ndenge nini oza mwasi. Nazalaki na Kenzo la même soirée, nazalaki mpe susu na Brian Gucci. Soki naoyeba te entre Brian na Gucci na Kenzo. Sikoyo ngai ye, mpo na ngai, tala Brian Gucci na Kenzo naza mbongo opesi mutu moko zemi mpo ngai napesa mibala malungo boya, napesa vi na ngai zozo 44 mpo bikala oboya, napesi yo Jonathan Ngana l'homme en action, mwana kanda oboya te. Tika mama, ta sikoyo, sikoyo suka wa. Brian mpe azali na Kongo te, azali mosika. Sikoyo tosala nini te kama nayebisanga te bayebi te na bayebi. Tolongwa zemi. Marcia. Tolongwa zemi na mapa Igor Mbasi ye moko mambuto tongo pio, tolongwa zemi esali. Marcia, so nakufi na finike omari na maa Benita, Benita perdre mwana eka moko. Marcia e na olongwa nanga zemi te. Mpo na age nolongwa zemi, opofengi ye basente yo okufa te. Nabota. Cardozo, so botiki kamala esinga na yo esili makasi. Na deux choix te, Marcia. Si Brian Gucci esimbi te, tokende epa Kenzo. Mama ziano, tona pa Brian. Wana aza te na ndo bengo depuis butu eleka te, aza mpe na Kongo te, mikaki na banda butu. Tokende, tokende, toréfléchir na nzela. Toloba kaka. So na ndenge oréfléchir na miano, tokende. Kuna tata na ye nauti mosala, ozokipe nga susu te, ozomona nga neti omoni ngai te. Soki nafandi pembeni na fotya motu pembeni, ozongisa boye. Et depuis ke nasi na ye, ozokipe nga même pas mpona odresser table. Nazoba te, nakota na cuisine, nga mona kende ozwa biloko natya na mesa. Mais tu as des femmes ici. C'est un servir yo te. L'autre est là. À quoi servir? Termine, termine. C'est depuis quand j'ai des femmes ici? C'est depuis quand? Ça, ça, là, tu as Hein? Pas besoin de parler. Tu n'as pas besoin de parler, c'est-à-dire quoi? Donc, l'enfant d'Abouinaliade, n'a qu'à me servir. Bon, alors. Non, dis-moi seulement que va à la cuisine, tu te sers, là je te comprends, que tu n'as pas envie de parler. Après tout, ma appelle ma beau mibale, n'est-ce pas? On a makolo, miso emona. Donc, oyebi place ni bilo eza, basani oyebi place eza, oyebi place balutu eza, donc ose servir, olia. Ça veut pas dire koliangaka nde fo nalongwa makolo na nga milai oyo nakota na cuisine mpona servir. Écoute, je pense que na nasi nalobi no mwa trop nalali okuka nde omemela yango, esenga nga na change nga mpe procédé. Je te dis, je te dis, tu es une femme, tu resteras une femme, parce que nga nde na balala. Tu ne peux pas commencer à donner des injonctions dans ma maison. Tu veux faire des choses à ta manière. Là, ce n'est pas juste, je te dis. Oh, 600. Béni, je pense qu'il a déjà moins trop. La cour compter sous maman. Monsieur. Hé, viens tu Hein? Opelez-vous. Ah, tu vois. Oh, tu vois, tu l'as. Les gars, vous êtes situation précédente. Les Guinéens. Hein? Eleki pepele. Pepele. Mais yo zwa oyo par rapport à image oyo etikali, eza ata niongo na bakisa lobi. Te problème eza te, yo soka bien. 2000 wana ata na nini na otindela wango. D'accord, problème. Et merci vraiment. Kitoko. Ah, lobi ya mikolo takolekisa te. Te, mais ndenge namoneli mambo eleki lelo, nazonga ata na pokwa. Ça va. Oyela mpe, oyelanga mpe baclient mosusu. Wana kutu koloba te. Oyeli. Eh, tu vas otikali. Hein? Bino ozoteka nini? Otikali na ndako na nga. Nazotuna, ozoteka nini na ndako na ngai? Te, koma na weki api yango te, komando na tia yango a na kiti oyo oyo nani Cardozo. Oko répondre nga dans la question na nga. Hein? Auti osomba nini na ndako na ngai mpe auti likolo na chambre? Eloko oliaki. Olingi bato mosusu balia te? Ah? Eloko nini ozoloba? Natuni ozoloba eloko nini? Natuni ozoloba eloko. Dis-moi, oloba eloko. Nalobi, nalobi naoteka ye. Naoteka mwasi na yo, nazoteka mamisa, nazoteka ye. Bato baso bakota baosala bazosala milongo kota entrée sortie parce que nazoteka ye, baya na mbongo baopesanga mpe naosala mbongo wana ko marchandise na nga. Dès aujourd'hui, tia wana mutu na yo, akoma marchandise na. N'importe quoi. Nayebi te babimaki kaka fozala mpe baza na mai yaye nayebi te bazovanda calme badiscussion eza te ah. olobi baza na bango bien apart kaka wana mosusu azolia pamba pamba hmm. eh, bongo mokolo oke obota nai na tufi eh, na maternité ah, bangangi na separe bango moko azwa napesi ndako moko nazwa ndako moko na mboka bien yo ozobanga nini nazobanga te namoni kaka bazalaka sikoyo bongo mibale wana kaka esili oh nini ezo papa chante chante mosusu oh tu me dis ça comment tu me dis correctement papa kana c'est biso basi mosusu chante bango lisusu zala bango ata 5 ozobanga nini papa eza na sens te oh oh oyo okobokola bango 5 nyonso nafanda wana omondo tinda mbongo soki ozangi obengi noko no son excellence ako mangala de dirbe na mama chantal mangala to mama pascaline mwasi makasi na kati ya irlande wana obengi bango batindi quelque chose mpo na basi na yo sente sente nga nazangi mbongo kopesa bango nazangi mbongo mbongo combien natindelaka bino awa moi je travaille j'ai des comptes na banque nana batravailleur nanga basalaka mosala ozobanga nini batravailleur oza na bango ebele bongo basi okokozwa ebele te nga naza na bapartenaire nanga naza na mbongo ebele ozo comprendre lelo ozomona oyo lelo azosala fierté na kati ya france gabi tobanga tichiu na pasteur lebo na grenoble basalaka na entreprise nanga na paris ah. nayebi so so fifi oza mpe na entreprise na paris naza na entreprise nanga na paris bato basalelanga oh. mosala kai na grenoble wana pichu lingo le père de la charité ye mpe aza na grenoble wana ah, mwana tata kulutu na ye ok ya pas de eh. problème ezala be papa namonaki soki bafilme mibale wana ata nazokota koti village baza mosu aza mwa elance boye mosu aza mwa chocolat kitoko boye wana mwana papa nani Basa, obeta na kona kote, rentre ka. Kumbala bango bale. Atuni kombo te ba moninga basika. Eh papa mayo mbote. Eh. Bazo sekisa nga na moni baza pe kitoko. Mayo pena nga mobimbe. Naki ndumba. Ta otiki tata no eloko te. Ah. Yo to yebisi nga na koma na bango 4 5. Zanga, yango nde komeka wana yeba soki nyoko ndima pe na koma na bango 4 5. C'était ça papa. Je l'ai l'argent dans son bon. Mais nalingi ba conflit te entre baoyo baza mibale bana bazeli na babundaka nalingi yango te. Ça va conflit eza te baza bien. Ah, oza na mbongo wana nga nayeka onde na évangélie boye nakozonga kinshasa lundi. Mbongo eza te. Nakopesa mbongo nakopesa mbongo. Na yo betelaka kope bana bana kolakisa bana yo betelaka kope. Ça va yo zela namona bango comme ça Mayo. Nazwi yo vraiment na mobimba. Eh, nalobi oliani. Ah, na nzala te. J'ai déjà mangé, na nzala te. Wana nasalaki mbale ya langue na nguba. Yo soyeba ti nde tovanda epa yo na village oyo soyeba makambo ezoleka na village oyo te. Eza nini okoki oyo explike ngai ti eza nini? Mama na ngai. Donc yo nde oza noyebi te ke nde eza na mayonnaise asente basi mibale na kati ya mboka. Ebongo suka eza problème? Eh, eza problème ko. E na ndeni? Eh, tala. Mayonnaise naza na basi nyonso na village awa. Mayonnaise akoma olanda bango. Bakoma basi na ye. Mayonnaise euti na ekini aza na droit kozwa ata basi na ye 5 qu'est-ce eza problème? Ah, na comprendre. C'est que yo mpe déjà mayonnaise abandi kolanda yo. Na ndeni? Kasi mpo ngai nazotelemela yo eza nazoyebi so mpo ezala te ke soki mayonnaise aye okende mpe tita ngai namona mpasi mpo na yo eh. ti omona nga rk nde nasalaka babilanga boye peti eza kaka mpo na yo donc soki ezalaki mpo na yo te nga peut-être babilanga oyo nakosala yango te rk ya mosala na yo fo osala mpo na nga eza mosala na yo est ce que eza droit na nga? Ah oui eza droit na ngai fo nasala mpo na yo mais Anaël keba. Ezo comprendre te que tozo vivre sous kimia te. Toza à l'aise te. Donc mpona moto moko boye ozopesa espace moko boye fallait kopesa espace wana. Donc ti tokolia ba minutes eza mpo oyo olingi. Benita, nayebi biso eloko moko nayebi te so bolingo na ngai na yo omema yango ndeni. Te JD, namoni la mosusu yo comprena nga te ya chérie. Nga bolingo na nga eza nde yo. Omoni epa Omar, nazwa tendresse te, nazwa eloko te. So ozowumisa pona? Owumisa pona? Pesa nga temps. Ntango nini nakopesa yo temps? Kopesa yo to depuis na banda kopesa yo temps ti mokolo nini ti jour nini tosukisa eloko yango? Mais ozomona te motu moko azokasi bolingo na biso, il faut kolongola ye mbala moko, totikali libre, tosali vie mosusu. Nabi mwana oyo prometanga yo obotela ngai ya mobali jusqu'à quand? Après 20 ans? Tala age toza nango lelo ti age nga naza nango na age oza nango ti tobotaka mwana wana. Jude koloba bongo te chéri, juste quelque temps mokie mingi. Nalembi sikoyo. Non, nayebi chéri ke opatiente mingi, pardon. Yo ozalaka nganga mpe nakolinga operdre te Jude. Mobali kitoko oyo vraiment. Naza kona posa mobali kitoko, bolingo ezala na kitoko na mabe te. Bolingo eza na motema, bolingo eza eloko basantaka yango, eza na distance te. Eza na bakilomètre te oyo oza na poso wana kokalikila yango pour le moment. Ce qui est important, tu sais bien que Gilles alingaka yo et yo ko linga Gilles nayebi très bien. Mais mutu moko aza liboso na biso azo pousser nga na yo to vivre bien te. Alors mutu il faut longwa na bomoi, il faut longwa, il faut kufa. Soki so moyen eza otie le poison, yo yo kasi nini ka ba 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 nini ba biloko nini ba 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 bakibi bakibi bolamba botia na biloko kolia o ata na masanga na ye komela pamba ozwi pa otiongo na kati c'est fini esili nango eloni ya grave ezana yo koboma moto ozomona koboma moto omona ngo mpasi koboma moto eza so eluka mpasi totala wana bamoli omona kuru na kati moto abomi moto eza eluka mpasi yo komona mpasi ye moto aboso na mokilo to moto aboso poisonne moto omoni nga mpo na yo nakosala nyonso nyonso ata koboma parce que je t'aime beaucoup donc nalingi toloba mingi nalingi olongola okosala na mposa osala nasali déjà je me prépare pour que te quitte tosala bavie na biso na nyonso tosoleli elongo ezali kompote ozangisi elongo bisous bisous nayebi Hein? Nini? Eh, eh. Problème? Eh. Nini? Te. Ozobanga nini? Te. Oh. Ozobanga nini? Ozokamwa-kamwa nde. Problème. Oyika sikoyo. Hein? Hein? Nini? Basani, basani. Ezali olie déjà. Natiaki biloko na mesa. Esele. Olie biloko ezali na mesa. Oh. Bosufuna nde ezali yanga te. Oh. Ezali yanga te. Te, chérie, ezali biloko no. Bien no. Ona longo basani. Nani talongoli yango? Nati likolo sike. Nga ti. Papa obino bozolo ba papa ya masasi ya pampa o tato pena butu ba. Papa ya yo papa. Papa ya yo papa. Papa. Eh, papa ya yo papa oloba. Papa ya mon esprit eza bolingo na biso ata moke te. Nakuna clan nde zabo toyokani na biso me toki okutana mwasi mosusu na kati mwasi mosusu basimbani baosala bolingo oki ata pesa bazemi na biso te papa monesi mpe naoki ata pesa bazemi oyo biso toza Na nango mwasi mosusu basali. basimbani papa na zamba kuna baopesa Kasi bino bozopesa bolingo bien te. Po aza na bino deja mibale, mais azokende oluka mosusu. Soki bino boza suffisant. Ani. okotela biso te okotelaka kaka mayonnaise Nga na kokotela bino biloko eza na nzoto mayonnaise yango eza na nzoto na nga. Eh. To mnjenjo oyo azoyuka nga na yuka yango. Et puis papa abengani biso na miso ya mwasi C'est wana normal. abengani biso abi tolongwa to C'est normal. Bino boza basi ya makangu te boza basi ya ndako bokende olande na zamba pwana. Papa ezala te seke ya zuyo seke yo mpo baki osala makambo wana. Oyo nabengano lelo. te papa Na jeme nokende otelengana nango. Soki na banda osala makalo mbona etali tata na mama. Dorcas, eh nyonso bolobisaka papa pourquoi? Tala commissionnaire na bino yeyo eh. Commissionnaire agence na bino ye. Ye moto ata yo moko mpenza ye mayonnaise nde alingi Yo moto ozokende ozwela mayonnaise basi ya occasion. Naese asuka na bino mbale nini so? tokuti ye na mosusu na zamba kuna bazopesa na bise Wana ngai te. Wana ngai te. Bopesa mwa bazemi na bino mwa mwa lozito ko bokoyoka ata mwa mwa bazemi na bino te bokimi mpe mbangu bolandaka ye zamba mobimba bomoi ndeko na nga mobali ndenge aza na akobala ata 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 8 ata 10 ata 100 makila ya mayonnaise ya nzoto esala nao mbangu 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 bokanisaka suki na bosepela ye mayonnaise azolinga bino azozwa bino mpe azopesa mbongo baleki ne bango ye te omona bango deja na mobali Ngai papa ngai alingana makambo ya mibali te. Eh, tika na fana na mboka boye. makambo ya mibali te na mai kuna bamonako te donc première dame mwasi ya nayebi kolingana liboso nonga te na yo mpe Nayebi mwasi ya kolingana mibale bokanisaka suki na bino mayonnaise akobala 10 Eh, papa bongo totala esika Eh, eh, banomate mama. respect awa totala Bozosala Telema, makambo telema. bozo manquer. Telema wana. Nde boza bongo. baye mpe kotikanza yo pene na jemi notala makolo nde jemi no ezobima na makolo mais olingi kaka bambanga so okwesi mwana Tika bobokota na ndako. Bokota na ndako. bakelande mpena na bilanga ko baolande Basi ezemi toyeba mbangu bino kaka kolandaka mobali kolandaka mobali no ezemi oke kwela bino kuna. Ah, kota kuna. Tala zemi ndenge tio okokotika mobali apema te ozolande moi moi ayobakisa mwana mosusu Mai mpe azosala mabe papa ezalaka te. Mibali asala bango. mabe na Mabe na mabe na aosalaki mobali na Nzoto ye oyo Te. aosalaki mobali na ye Ata aza na mbongo. yo moi na mboka sida ezala Ah. tika ya seprisa nzoto tika ma yo seprisa nzoto ya nzanga ekongala nesobe ekokoka kokausa mpinzoli ya motema te obomba Na nango tellement. Eh. biki to namoni oyo nabi belinda ezongi lisusu na biso esali lisu mafuta Somo mikolo. Nga kutu nde naza bona ngai nabeteli mwa lisolo moke mpo na ngai nabeta mwa to epa ndeko na ngai Fatu moko mwasi ya papa Jacques na Finlande mama baglodi mama donc nayebi soki tellement bazoluka nga na biki nabeta mwa tour na Finlande donc tala kaka Eh, na na choix te yaya kovanda obimabima mwa libanda ozwa mwa mopepe to basheri na biso yango abo bazala na bongo mais namoni fo omemela bango mpe biloko ya awa oui tokosomba nasombela bango bilo surtout Fatu na biloko ya kolia Eh, fo omemela bango mpe biloko ya awa awa fo omemela bango biloko ya awa mais nayebi so Mwa eloko moko ekoma ekite ngai. Oyebi ke ba muscade nyonso na ba ail natiaki ti sikoyo na conteneur ekomi te nao comprendre. Yango eza nini yango? Ekomi likambo nini ko? Zotyeka biloko po eteka. Esalaka Bonjour papa Omar. Bonjour. Boni chérie. RP ça va? Maman ça va? Ça va papa. Nde oye boye c'est bon namela na nga mwa ata whisky na mata mwa ngomba. Eh, problème eza te lokola aye boye. Papa sana mata mwa ngomba. Whisky mba moko yelela delise. Likolo na kwanga bafungoli supermarché moko boye na biso bazotiela biso kaka yango babelesi babilo na biso ya miliki tolandaka sukali na babarula yango nde batondiseli biso na kwa nabenga moto ah, papa nazomona courage te boye qu'est-ce qui ne va pas Benita nakomi na mosala conseil ya conseil des sages babengisi nga na bureau pour esanga que je suis révoqué. Quoi? Papa bandela na basali nini? Conseil d'administration bavandisi ngai mpona kopesa ngai lettre que je suis révoqué. Mosala motif nayebi te, bapesi ngai motif moko te. Oyeba te ndenge nini? Soki oyebi eloko po yo Omar nde oza na oza capable na nyonso, oza capable ya tout. C'est que soit obimi na copine ya mokonzi, soit obimi na mwasi ya mokonzi. Obangaka boye baosala yango te Omar. Oza mawa vino moko te papa. Nini? Sikoyo mpo bato bavivre ndeni? Ata yo moko. Ayo yango esila te, sentiment esilaka wana. Komona te mama, miso eza kaka boye. Babatela place ya mosala. Vous n'allez pas me croire que maman bino, je suis sincère. Papa, tu es sincère wapi? Toyebi yo. Soki okomaki ntina niveau ya kokela makila na makila. Tala lokola ozwi mwana ya mwasi ole na ye. Sikoyo soki makila na makila okei. Ma chérie, ebongo mwasi ya boye. Linda, kondima ba te, moni nga nde naza boye. Naondima pasi te. Nga naondima nanga pasi te. Obike nga pe nde naza na regrette po botutu na yo obimi na yaya obimi na leki esili mwasi ya directeur botutu elati yo aye babengani na mosala nga benita na sibir souffrance. Oza na mawa te. Oza na mawa mwasi na yo te. Mwasi kutu akoma osunga yo azokende osala bambongo na ye azokende mata bavie bamboka banini mpo asunga famille ezala complet. Osilisi na obandi nanu na mamisa elongo okomi ntina mwasi ya mokonzi. Belinda nga na komona na nga pasi te omoni nga omona mobali asalaka te na kovanda na ye te je suis claire devant mes amis je, je le dis et je le répète nga na kovanda na nga na mobali ya mpiakere te ovanda na ndako alamuka na ntongo aselo te alors tu donc oa obligé comme ça oza obligé osala quelque chose parce nga na kovanda na nga zela soki sikoyo mami mami nani eh, benita azali moto asimba ne mbongo te difrant olingi osuka wapi ozwa no mpe kwete courage ozwa mpe ke balongoli nga mosala mbemba révocation. Toi, tu penses que nakoya na blague parce que moninga no mosu aloba nyonso akoloba et puis opesi accès aloba na biloko ya bongo. Comme ça, là, toi, bah, le raisonnement, nous, le Comme ça, nous, ça va demander. Nataleli kaka yo. Ouais, ça va. Yango osimba nsima ya telefone okanisa nini? Yo ntango osimba yango nga nakanisa mabe te, yo ndenge nakanisa mabe. Po okoti na WhatsApp na tuni. Nakoti na WhatsApp parce que oyebi ke na na telefone ya malonga te na mama oyo. Carlos Povi one nani? Oh, Carlos camarade na ngai. Bo camarade na okomela message ya je t'aime bo. Bo balobana te, bo lobama nango mpe entre ba camarade. Yoki yo moko osaka na ngai moko. Arrête ça. Oh. Mais nakotuna yo mema na baventure boye akomela o je t'aime na nde nini ya na sens te bacamarade notuna yebi bango akomela o je t'aime na nde nini G pe atie pe G T na M eza je t'aime nde bakoma te G na M. Abandi yango yango oyo je t'aime mon bébé yango te oyiki yo mema ngai Oyebisaka age yango ba. Omwa moke nde alakisi kokomaka. Camarade na ngai ya mwambo. Tiens chérie. Ça va? Ete moko comprendre nalinga ko to moko komisa nga ndenge moko boye kani. J'avais à te dire, Imam Bakala, c'est pour venir au tout on a part. Oyo eza important eza Je me sentais pas bien nde na bino akende na consulte médecin. Ake na sasi examen médecin ayebisi nga kenda na retard ya deux mois. Ngabi ah eza mpe mabe te na mobali na nga mpe alingaka nga mingi ayebisa nga mpe ke un jour nabotela petit Kenzo. Ah bon. Elongwa nango mpe te nakeyebisa mobali na ngai voilà mwana biso mpe ya liboso c'est une chance aussi. Nasolaka na bapapa na bamama nayebisi bango ke naza na zemi ya mobali na ngai mpe mobali na ngai Eh, akoya. kata nango. Euh, obandi lisolo jusque là na comprendre te osala baaventure to ozo par là olingi oloba Mais je nini suis grosse de toi. ah bon mais franchement oza liboma oza liboma na motuna oza liboma yo moi moto osani bagene nga ti tofandi boye mpo osala nanga baje mais cardozo na seke oza malade oza malade baje ezalaka na aire nango aire to eza aire ya baje te omoni ke na bando oloba na yo bango bamessage na yo okotisaka baje moko boye ya buzoba te kanga na monoko na yo kokendanga bongo te ozo comprendre tofandi apo tosala baaventure te tofandi apo tosola mamba sérieux mamba vie yoka nanu yoka nanu yo moko ti oza wana na conscience na yo oyebi ke etamboli na yo eza mabe oza wana oyebi yango bien na quartier wana tout réputation na ebeba bayebi like mwasi moko boye azalaka mibali ebele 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 combien de personnes bakotaka na lopango na bino oyo bapesaka bamessage yo mpo natunaka yo tomona nga zoba mwasi na lopango wana azaka nga moko kenzo kokima responsabilité na yo te mpo ozwaloba oyo kokanisa tona balabala yokanga nani tona balabala kosalanga baventure te na na posa te batondela biso batala biso awa omoni babiloko ngo ozwa wana je oyo ngo créer mpo opesa yango forme moko boye mpo eza moment okosa baventure wana te yo réputation oyo eza mabe oza eh. mwasi moko boye bapesa yo kombo na coin babengako mbeyambeya yo babengako mbeyambeyatunaka yo te nga mwana omari nakomi mbeyambeya lelo mpona nazemi na yo kenzo masango meli castel moto trouble kenzo nga na oloba yo problemi na conscience na yo nde oza wana oyebi ke nde eza bongo ko okoya osesanga ba jeu wana te ozo comprendre kokasa te nini ofandi boye nayoki yo me komemanga na ba jeu wana te nde oza wana yo na motu te ke okoya oloba na nga ke na na zemi na yo non okoloba yango te okoloba yango te parce que oza banzela na yo natunaka yo te parce que ya mosusu ofandi boye osomi mwa bien opesi nga mwa 5 dollar yango nabetaka kara me koyela nga ba jeu wana te kende memela mokolo zemi zemi wana oyo oza nango ya buzoba wana memela mokolo nango kende koluka ye soki obosana adresse soki azalaka na bandal soki azalaka na kitambo soki azalaka na matete kende koluka ye inde inde yebisa ezemi eza yanga mpe koyela nga baventure wana te omonika nde obimisi ide oyo koluka nga lisusu te komeka baje wana ozwi audace ya kocompose numero na yo obengi nga jour wana oza moto ya liboso na boma na vie na nga yeba Mon téléphone. Bongo fongolisa terrasse boutique ou comment mpo namema yo bato Te papa Sam, eza terrasse to boutique te. Yebisaki okende azala na mwana biso moko boye wana, mwana biso wana oyo tozala naye nazala ne awa. Donc euh, oyo akuta soki. Eh, ye sikoyo ndenge aza boye akoma lokola marchandise na nga. Hein? Talaka moyen explique au clair eza te mais koma wa mobali ti kule. Hein? Sikoyo nde eza wana alikolo. Na bongisa ya chambre moko na tia ba split biloko. Donc moto so aleki azwi mwa quelque chose apesi biso. Pardon. Mwana wana ozoba mwana na bino c'est ta petite sœur mamisa non bon aza mpe demi sœur toza ku papa moko te toza papa moko te sikoyo aza marchandise ezolingi otekela ngai en quelque sorte eza kutu koteka te eza nango kaka juste passage na place ake libanda ake kotelema tozwi ngambo napesi ngambo na sacrifie na sacrifie chambre na nga mobimba na basplit omoni na place okeye kokota kota na bahotel bato bamona yo oza responsable heure okanisaki mamu na yo. T'avais oublié que nga naza camarade ya Omar mobali na yo. Si, je le sais. Je vois pas que ça mabe. Par rapport à quoi aza nga te? Aza nga te papa Sam. Et vas-y na idée na yo. Ah, obongisi déjà chambre. Mmh. Malgré tokokana mais ye aza leki na nga naza yaya. Na idée wana nde nasali bongo. Hein? Donc yo ki idée aza bongama déjà aza propre. Eh, sikoyo omoni nga nde naza boye nazotikela bino nazomona okenda coin mpona luka namela mwa eloko moko naza wana ayebi ke nga na komata kuna mpona bima na si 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 donc na okalkile ka ata nde ila nyonso bosilisa alinga nini na récupéré ka situation mais nga nayebi ke yo solola bien parce que euh, oza grand homme ah, ne te dérange pas hmm, non, dans un grand corps merci naosala yango naosala yango merci nayebaki ke odecevoir nga te papa sam nayebaki yango eh. namata yo bima si, si, nga nayoke na point naosenga vraiment otikela nga mwa minute ebele mpo excuse nga oza mwasi ya camarade nanga me naumelaka otikela nga mwa minute ebele pome eza te minute te ezalaka so eleki wana eza so 5 te matie ekoma 10 pome eza te nana na problème ok eh. ah. tout droit eh, tout droit kaka lokola mwa bachambre ebele eh, premier chambre kaka na gauche gauche soki kaka omati première chambre na gauche azali courant mpe natiaki da split malili ese bandele da kosala mai mpe eza na douche déjà natiaki biloko nyonso na prépare talaka mpona yo nasisi nasokoli osopi kaka mai na nzoto mbaaosi tala kutu bato bazobengama oyo babai na biso bango ezalaka so bato bato bayaka te oyo bato bayaka baninga na baozelanga na point eh. papa sam ah, merci beaucoup ok Marcel, eyeke bino bozwa nga yuma. Marcel nga na vrai kinois. Puis en plus na mona bandal. Bongo na nga lokwa zoba moko boso na ye nafandi kati na bino naoloba te bobulu nga lokwa yuma. Marcel na yuma te. Natalaka ndenge bozaleli nazoyiba mayele na bino moko moko ya mike mike babiloko to mike mike bosalaka wana naoyiba mayele na bino mpona biso na vrai mayele Marcel, oyebi kwa motema mabe na degre moko nayebi te kanga na monoko na yo eh, oyebi mobali to cardozo eh. mpe naosombele basikre na ngai na mbongo oyo apesa nga tala oyebi ke wako motu okoloba te oyebi poni kenzo poni na bate pourquoi pas Marcia oh mama papa s'il te plaît obenga mama te na papa ntango na cardozo bien na azana azozaka mbali yo moko ozalaki sûr sikoyo yo oyebaki obandaka non mpo ya nini mpo yo soki chemise soki nako pantalon soki nako ceinture kasi ganga ngo ganga na miso entre nous osombela nga chemise wana yango alinga mibali alinga moto mobimba inzo et puis même bazemi ezokamwisa nga ti kazo soki eza zemi na yo tokende kazo bongo te olizaki abaka eza zemi na yo te mpo oza mobali mosusu komine brand gucci okomine kazo soki eza zemi na yo ok na comprendre oh. seke mokolo otelemaka bosolola wana ntongo na ye okata ye telefone parce que oyebeki osala mobali na ye yo oyeba mazemi ya depuis kala masuwa Et tu sais ce qu'on va faire Yo zalaka na nsima na nga ti tokoma par hasard akokoya zala na nsima na nga et marche comme moi moni na otambola mopita Telema rapide mamisa s'il te plaît. Okamama. Attends, pesa sac, non, pesa sac. Surtout, bimi tokomi na porte, ozwi sac, hein? Ok. Viens, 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 viens. Ça souple, ça souple. Ok, yaka, yaka. oyo mona nga te te omona nga te nga nazala mabe soso bien te obini ma chérie oza mpe courage ya kopusa pembe na nga yo moto okopusa pembe na nga okende yo kanga monoko na yo yo kenzo motema ozangi bachoix mama mobali nanga bongo soki akenda azanga choix na nde yo nabengi osunga eza na yo liboma na mutu kosala masisi Ne m'exerce pas. Ne m'exerce pas, s'il te plaît. théâtre bosala pampamba nakoyoka lobeto na miso ya bato. Ayebi soni. Wana liboma na motu na yo. Otanga koma mobali na te. Soki Ibrahim Gouti, ototanga yango te. Oyeke soki wana obeta na epuis omosaka nango bavantiere. Tala oyo na wana salo jour wana yaki moke. Nini nyonso omeki na namona wana ozwa obengaka nomema nga po yango na vi nanga nakota prison te nakota mpo na yo meka obengaka. Marcia, camarade Kinshasa. Alo te kende wana alo te opeke mongo toke lipe bonale nini esila te bonale akende oke bana kangi nga telefone ayamba yo ayamba yo alelo te ana nini kaza pe pe nini jini yo bodi yo suki yo abuka mono nalinga kendo te nabengele libela nko tokei. Ye moko na mbeyambeya ndenge olinga vi nanga ezala bien, otambola parci par là, elle est capable yo nio bamibali nyonso Kinshasa yo olinga nga aza mobali moko ndeni Kenzo, mobali nanga vi omata okita zemo eza ya Kenzo. Omoni nga Marcia, nga na Kenzo tokokabwana te kola Kenzo. Yo na Benita boza ma bandeko propre ou comment? Toza bandeko propre, mwana mama na ngai. Nga kutu nayebaka te ke ngai na ye tozalaka papa moko te. Naye koyeba yango kaka na Kinshasa nde nazalaka mwana mama na ye kaka. Mosala oyo sikoyo osala wana, osala yango na volonté na yo moko bien, c'est comment? Mosala wana nayebi yango te papa. Nauta mboka, nayebi mibali te. Mobali na yo Mari alandanga na chambre, asalanga yango na makasi, abebisaki moseka na ngai. Aye kokomi kosalanga yango chaque jour. Soki nalobi akobengana nga Benita, akoyebisa Benita. Mokolo oyo Benita akutaka ngai na ye azoforce nga lisusu, nazoboya nde Benita alobaki a partir ya makambo wana nde abanda kopesa nga mibali na banda osala yango na ndako. Ndenge ekomaka heure nyonso apesaka nga mibali, heure nyonso apesaka nga mibali, ata naboyi ata nalie te, asombelaka nga ata ata eloko te, ata elamba te. Siko mbongo nyonso oyo ozwaka wana okenda wapi? Ye moko bambongo ye moko azwaka, ye moko asalelaka, atake oyo elamba mwasi azala nango nayaka nango te. Attends, attends, s'il te plaît, continue sous maloba te, osalanga mpasi. Naosunga yo lokola ndeko na nga mwasi. Il a fallu nga nabima na yo, tu sais ça très bien. Ana mati wana ezalaki mpo nabima na yo, mais na motema na nga nayoki mpasi, nakoki te. Yango na préféré nakimisa. Oza na place okende? Naza na motu te papa, naza kaka na Benita. Ok, tosala boye. Naa na eloko te awa, mais oyo naa nango eza mwa ndambo. Oyebi déjà Kinshasa, non? Nayebi mwa place. Ozwi na mbongo oyo, oluki place moko ovandi, nao se sacrifie. Oyo eza telefone na nga, naolongola sim. Mais non, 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 naolongola sim, osomba mpe nini comme ça, osomba mpe sim otya. Naoluka de toutes les moyens. Oyo nakokoka te, nakokoka nanga. Mais sikoyo nakoyede yo comment? Eloko naoninga nasala eza kokimisa yo, nalingi tovanda kuna lisusu. Mbongo pesi nga, nakoluka te eloko nateka, nakoluka te eloko nateka, nakoluka nakokisa mbongo ya billet nazonga mboka, nakangisa mbongo naluka eloko nateka. Nabi boye, kose déranger te, Nzambe akosunga. So nasali yango, nasali yango mpo na pasi, nasali yango mpo nazwi yo mpe lokwa ndeko mosoke nzela oyo okota boye te boye mwa bato baza oyo bayebi biso. Kota nzela oyo, ok? Yako obima ngo kuda prince eza wana, ose débrouiller, nga na ozonga kuna, ok? Merci papa. Non, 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 je rentre pas, nga mpe fonaki. Merci beaucoup, merci vraiment. Non, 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 mamisa, s'il te plaît, nasali yango mpo oza ndeko na nga. Katisa boye, katisa napusa yo liboso na ozonga na kete. Pasi etondi ngai Nkolo, pasi na motema. Soki yo te Yawe, nani mosusu? Nataleli kaka yo. Nafandi ngai moko na suka ya mboka, loboko na litama, molili eyeye. Nakimela wapi? Nakomi kobanga Yawe, oh, nakomi kobanga. Ocolela ngani mwana? Oceli nani? Oceli nani? Natuna yo, oceli nani? Yo mizwaka, mizwa omona lupango oyo, yo okoma fani, yo okomanga, yo okomanga, yo okomanga. Yo mona ndako ya yo ya moko ezali nga, nazala mokolo ndako oyo nga. Yo tobunda. Omoni yo, yo omona okoma kosa bos, yo okoyeba yo ite salite oyo yo bazinga kosa mokili lokola yo. Kotikanga te Yawe, kobwakanga te Papa, pesa ngai makasi nayeba kolonga bitumba na nzela. Kotika ngai te Yawe, kobwaka ngai te Papa, pesa ngai makasi nayeba kolonga bitumba na nzela. Nzela nakokende etondi na nzube, nzela nakotambola mabaku ebele, batielinga mitambu, balingi nakweya. Nkolo, ngai moko nakokoka te, batielinga mitambu, balingi nakweya, na makasi na nga nakokoka te. Kotikanga te Yawe, kobwakanga te Papa, pesa ngai makasi. Papa. Excuse-moi, je te rappelle. C'est bon. Soki osunga ngai, nasala mosala, osukola bilamba, nanikaka bilamba, nanikaka batapi, nasali bongo, osungi nga tala mwa quelque chose esunga nga, mpo naza te na eloko kolia te, depuis lobi naliaki te. Oza na ndako ovanda te? Mwasi kitoko, ovanda na nzela? Oui papa, esika kovanda eza nango te, mais mwa mosala na esungaka nga kaka na aide nga nalia ata mwa eloko. Nasali 2 jours nazolia te. Soki oza te na bilamba sika te, nanikaka bien, na repasaka nanga mpe nayebi vraiment makambo kosamaka bilamba. Non, c'est bon, c'est bon. Onika bilamba bien? Oui. Est-ce que okoki onikelanga bilamba? Oui papa, oui. Kotikanga te Yawe, kobwakanga te Papa, pesa ngai makasi nayeba kolonga bitumba na nzela. Kotika ngai te Yawe, kobwaka ngai te Papa, pesa ngai makasi nayeba kolonga bitumba na nzela. Nzela nakokende etondi na nzube, nzela nakotambola mabaku ebele, batielinga mitambu, balingi nakweya, nkolo ngai moko nakokoka te. A Nzambe na ngai, mpasi yango oyo ngai nazomona ekosila mokolo nini? Kinshasa oyo ngai nayaka, nakanisaka nakozala bien mpa ndeko na ngai, mwana mama na ngai. Lelo oyo akomisaki ngai lokola ennemi, eloko oyo na ya kotyola, eloko ezanga ntina. Nzambe na ngai, nakosuka wapi na Kinshasa, mboka monene oyo nayebi mutu te? Moto oyo ngai nayebaki a rejeter ngai. Eh Yesu na ngai, nayebi te naloba lisusu nini, mpo nazomona te nakobandela wapi, nakobandela wapi. Soki omoni na yo solution ya vie na ngai eza nango lisusu te, c'est mieux ozwa kaka bomoi na ngai, mpo nazoyeba te nakobanda na nini, nakosuka na nini. Ah! Kotikanga te Yawe, kobwakanga te.